voice. Out! Bonani. Oh, moi, c'est un gars. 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 Moi, c'est parce que je suis un gars. Je suis un gars. Je suis un gars. Moi, c'est un gars. Yo, nani, au bali et wapi. Tout ça, c'est un gars. Je suis un gars. Je suis un gars. Je suis un gars. So, c'est un esprit de sirène. Moi, c'est un gars. Moi, c'est un gars. Au bali et n'amboula boni. Le temps a 8 ans. 8 ans. So, tu peux parler de ce que tu as dit? Tu n'es pas 10. 10. Il y a un canada qui est 5. So, na as dit que na as dit que tu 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 as dit balingi comme babali na monwana normalement akokiko bala awate so walelo babali na aja 8 ans nda utalanga na mai longolanga a moto eleki na mokilo aboti mapasa 5 fois balé bangonyoso 5 fois parce que akokiko botate parce que kuna babali kuna aboti 10 na mokile huyo 5 aboti pe 10 5 fois balier bango 5 yes 5 eh balier 5 na mokile atika li 5 eh bo bangisa nga nazo bangisa yo ngale kyo na makasi eh ngale kyo na makasi nani aleki makasi na chaya za alikuwa mobani eh utakosaka ni leki ngale nazo yemsa okay yesu aleki makasi yesu masia yes, oyoki komwana. Il est écrit tous genoux fléchis. Yes, masia alekio makasi. Aleki satana makasi. Alekio esprit de zo. Esprit de serein. Au nom de Jésus. Sors! Fire! Etumbayo. Etumba mobimbanayo. Mobimbanayo. Moto etumbayo. Mututi na makolo. Moto etumbayo. Mututi na makolo. Moto etumbayo. Kobujete moto moto mwasira mamboko mwasira mamboko mwasoko moto wana etumayo akobala te ngaya za mwasira ngai na komisero kwa mwa mobali na moto po mutaswa ete na na kanda zo mota to sangai pola ni ah na pesa ya suba na beto nyo so blastala po mutaki maye po mibali baki maye po mibali baki maye moto wana etumayo suki tina makolo na pelisi moto moto ya molimo mosatu etumayo na ranja yo malales masuba wana na kati yango ekatani lelo ekatani kaka sikoni na pete ya kolo malini bibali bakima kaye Kosuba na mbeto ekatani. Au nom de Jésus. C'est mention sur tiki na zoto na picola. Picola c'est mention. C'est mention sur. Oloni na zoto wana. Longola yango. Na lobi longola na komo na Jésus. Longola au nom de Jésus. Alliance Nabino est rompue. Alliance Nabino na BBC. Azali sous moi yo te libéré libère Azali sous moi sina yo te zwabi sakana yo kene au nom de Jésus elle est libérée aujourd'hui a commencé mon bali et
Mande fweza wana neti mobali peza ebimi. Ebele. La délivrance est très importante.